BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence. Salut et bienvenue sur votre chaîne Bibiche Mbombo officielle. Encore merci à vous d'être connectés partout où vous êtes, dans tous les 4 coins de la planète. C'est la vôtre Bibiche Mbombo. Si c'est votre première fois, n'oubliez pas de vous abonner, mes amours, de cliquer à cette cloche de notification pour ne pas rater l'une de nos prochaines vidéos. Nous sommes là dans le cadre de notre émission Son du Sud, à laquelle nous allons recevoir pour vous un homme de Dieu, un grand homme de Dieu ici en Afrique du Sud. Il s'appelle le pasteur Benson Poutou, qui est le responsable de l'église dynamique de la foi. Vraiment, tout au long de cette émission, ne vous déconnectez pas, surtout restez branchés. Voilà, je remercie déjà la personne qui travaille au four et au moulin pour la réussite de cette émission. Il s'appelle Esdra Malé, l'empreinte digitale. En tout cas, merci à vous, mes amours. Abonnez-vous surtout, partagez les liens de nos émissions. Il est là présent sur ce plateau, le pasteur, le grand homme de Dieu, pasteur Benson Poutou, que je dis bonjour. Bonjour, bonjour, maman Bibi. Je suis vraiment très flatté de votre présence, d'avoir aussi pensé à nous. Et permettez pour que je puisse juste être libre. Vraiment, comme je disais, c'est vraiment un privilège de vous voir. J'ai l'habitude de souvent suivre vos émissions et ça nous fait toujours du bien. Un très bon travail. Vous faites un très bon travail. Merci beaucoup. Merci à vous. Abonnez-vous et partagez. J'insiste, mes amours, car vous savez, je vous le répète toujours, vous informer, c'est notre souci majeur. Nous serons bilingues parce que pasteur français, donc un peu mixé et ça nous fera du bien. Pasteur Benson, parcours un tout petit peu en 1 minute 30 secondes et pour nabato EP première fois monio na émission il y a des gens au bayebio bato pe mso no bayebite ba découvrir pasteur Benson Poutou. Qui est pasteur Benson Poutou? Merci, pasteur Benson Poutou. Aza mwana nzambe na bongoli motema na année 90 et loko esalaki ke na epa Yesu ezalaki ke nazwaki une maladie mentale. Donc à partir de 14 ans mutu nangi comment kopesa nga problème ba meminga na ba hôpitaux et tout. Alors ba médecin vraiment ba ko retrouver en côté famille nangai, donc moko ba sœur nanga memanga na campagne na Yolo na Kapela wana ezalaki na musala nzambe moko ayeko koma plus tard père spirituel nangai soko permettre na tanga kombo na ye évangéliste Kiziami na Kibila. Alors yim tasambela po nanga na biki et à partir ko bika na ya robika wana na bandio sala nzambe 3 ans après moto ya ko témoigner nzamba saleli ngai ndem to mema nga na ba province na biso presque nyonso. Et na 2000 nde na ekoya awa na 2003 nzamba pesinga vision ya église onazo kamba ndongo tangi kombo l'église dynamique de la foi. Alors nasuka na mukuse naza marié naza na mwasi na mama la Poutou et puis na bana 4 responsable d'une église toza après près na 7 branches déjà en Afrique du Sud dans Johannesburg toza na 4 mukoza na Lubumbashi na Kinshasa et puis na États-Unis na mukuse nde onga nazali. Vraiment. En tout cas, pasteur Benson Poutou Binomoro Bomoni a se présenté. Bomoni que non Abandi Moussala na 2004, na 2003, église 2003 à église Ebandi pasteur. Je ne sais pas. Est-ce que ceux qui ont ensemble à Bikisio na situation moro difficile, il faut ça aller kaka. Est-ce qu'on est obligé ça aller parce que témoignage non ba te belé pe bazala kaka. Na bande ko bela maladie boy. Nzamba Bikisi a ko Moussala Nzambe. To ezala qui appelle ou utaki pa Nzambe que non, un jour, soit bando sur la prophétie, que non, tu seras un homme de Dieu, serviteur de Dieu. Au Monica Kanzamba, Bikisio directement, tu t'es dit que non, il faut na ça et lanzana. Oui, bien, le Liboso, soyez nzamba bikisi muntu, bisonio, sotoza appelé tous la témoin à Christ. Cause la témoin à Christ, Bible lobi allait faire toute l'action mes disciples, tout témoigner Christ. Exact que en tout cas, quand il faut un appel, il y a ôté les mains, na chair, il y a ôté non. Ngata on a bon là qui monte nzamba bikisi ngai. Pendant 3 ans ou 4 ans, na bandaka ko témoigner le rôle à batunion, sur le rôle parce que j'aimais plus être chanteur. Na bando linga royemba. Donc na tkala qui jamais ko rêver un jour na terre bien dans la musala
Nzambe. Pendant 3 ans, 4e année en témoignant, c'est alors que Nabutu Nzamba Eko Lakisangai, il m'a à Paris, il m'a donné ma mission et ma vision. Et papa Nanga Molimo Eko confirmé en haut. Nda eko libéré ngaiti na ye na bandi musala nzambe. Donc pour nous répondre à la question na yo, c'est pas obligatoire son nzamba biki si ato za magicien au bon li moté mais ateke maman il faut comme pasteur non. Donc au bon li moté mais il faut comme des témoins de Christ. Il faut lobela batu Yesu ou asali pona vie na parce que on son nzamba sala pona biso za na pona bisoté. Et pona bato yo bazana ba même kana yo pona bango pe bazwa foi ba bika ndenge yo biki. Ok. Depuis 2003, na South Africa, ils ont vraiment facilité. Je ne sais pas, parce que combien d'années? 2003 à 2020, après près de 17 ans. 18 ans. 17 ans à South Africa, c'est pas facile. Ils ont vraiment, et leur montre qu'on féliciter parce que tout le monde a battu sous Babandarabasoura Nanzela. A bandi na yo a quelques étapes bakangé église bon à l'oïsa. Nanenga ma bête, ça la vérité tout zoloba. Alors pasteur Benson Poutou, quelles sont les difficultés au côté na musala parce que 17 ans na ministère en Zambie et surtout na diaspora, na pays étranger na mboga batu mais au tenir. Difficulté ni okuta nango vraiment yebisa biso to yebano eloko pe ofandi bo esali o choc bi en tout cas eloko vraiment esalanga pasi na musala oyo ma bibi chez belé hein autre question premièrement tant to comme na yebi langue te na ye awa nazata na $20 na poche te muta oyambanga zate na lali libanda pendant une semaine et c'est comme ça que na yo banda musala nzambe on a passé des moments difficiles to na communauté oyebi communauté batinyo so bazo voyager bat baza vraiment stabilité même financièrement pour tous la salle est difficile. Alors na pesaka kabilo romi balé et salinga moi passe na ona kutana na ministère ya liboso to louer place moko o tozo sala pour na to banda ko sala musala nzambe brusquement salle ziki moto siki outi to éviter salle ziki biloko nyoso ziki il y a plus de 100 000 et quelques reines et puis ba kolo place ba ebisibiso ke ba pesibiso 48 heures to bima. Alors, on a plus de 400 personnes dans le même bango. Donc, ils ont dit que liboso, nana na matanga, madame nanga perdre nani tante naie. Donc, vous avez vraiment situation moko trop difficile parce que vous avez un escale au salate. Et si quand ok, ba bengani bisolisus. Alors, dans ma prière, de manière miraculeuse, et si quand vous allez, est-ce que vous avez peut-être ba image ou ba hôtel la bino, nous avons visité biso to sombi place wana. Donc, ils ont place où ya biso nzamba pamboli to sombi ango. Vraiment ko sale la nzamba na liban des capacités. On a s'adresser pas bande ba sala nzambe le ngai. Secret o nzamba sala qui na maintenir pendant 17 ans malgré ba réalité za ebele. Ma bibi je me souto solo la yango mais elo ngana ko episoka akiza ko kanzam. Ce qui n'a eu ba problème on a nyonso je me rappelle que na ya nga morote. Nzamba tindanga le rôle tindanga pesa vision à pourvoir et puis à pourvoir til l'autre tenir. OK. Si le lobozo tenir papa nangi tozo ngana momuke salle, bon perdre salle, 400 personnes, plus ou moins 100 000 reines à Bilorezaki na Katuana, je ne sais pas. Et comment qui n'dengenine? Est-ce que peut-être tu as fait des problèmes avec des gens? Ils allaient à un combat, ils appellent Moussouba le père, Moussouba moto père, n'a pas bête papa, il faut sur la vérité parce que biso atolinga polele. Parce que Rose appelle moi ba retour mon sali que non salle 100 000 reines, ça bon belete papa et bela 400 personnes wana eziki karaboye dans les vides papa. C'était quoi au juste? Vraiment merci. Maman Bibi, tant on y est au bande église Zamba pesa biso sal, Zamba pesa nga motema moko. Je crois que bande connexion na communauté ba yebi. Est-ce que église na ngezalaki? Ezaki na bar moko yebani ming na communauté congolaise bando be ngango référence. Ya bar moko yebani. Parce que église na ngezalaki likolo référence. Alors communauté congolaise so qui est so ba kiti en Afrique du Sud bando qui na référence le rôle ba bazana biska olala te bana biska okendete bana ba papier te bando tinda ba onka ke ba matalikolo l'église ba osunga bango donc période de église ekufa ki nazala ki na plus de 110 personnes bazara en église balalaka baliaka ba melaka nyonso wana ne quelle année je crois 2006-2007 2006-2007. Donc là la rawana balia kawana to somba ba réchaud et tout sikoyo ku circuit bato banda ko lamba ba bosani ezena butu nde moto peli eziki sinan biska ba bazalaki e koti na église ba instrument bilo réunion eza moto te biso na yesu te moto 400 personnes papa za pe belé na mora mupaya o to bi ke no ba pasteur musu il faut pas que nous kozwa ka bandimi ba bondela ka bandimi batinda ba airtime pour ba osambela mais yo eza c'est pas le cas.
Ils ont difficile, pas tout comme un nombre de bandes. Bon, on a 3 personnes dans un restaurant et j'ai passé des moments difficiles. Les Arabes qui n'attendent convenable n'a pas eu avant. Ce qu'on est bien mais comme un moment où ça est comme facile quoi. Tant que comme qui n'est pas toi na ba ekoya facilement parce que nous avons mutatinda yabiso. Merci beaucoup parce que Zambé mutatinda kibiso. Alors secret na ezani parce que 17 ans dans le ministère et surtout nous souligner bien na mboka mopaya ce n'est pas facile. On a le baki na debi ba msu ba bandaka ba sukaka na nzela ba sukaka na nzela ba ko marati na sukate to moni pasteur Benson le la sa église munene et biso père to yaka na mboka oyo to yoka ka basango pasteur Benson wa to na ba Newcam mais le pasteur Benson yé on émission na bino sans d'ici vraiment papa secret dans les années parce que le to moni que non aux a ba Selil partout ils ont la Rosentelville ils ont la Pretoria en tout cas partout presque 5 cellules alors secret non ni zakaka 17 ans na musala nzambe ozo tenir kaka ozaka ozo tenir zanini. Il faut vraiment assurer que Nzamba bengio. Moi, Moussala Nzamba avant ça, la Moussala Nzamba fait une authenticité appel. Parce que moi, je suis pas kota na lipona libumu, Moussala ezate na salabo, olemba. Parce que ça Moussala na yote. Mais nga penze za appel mobimba. Et puis je crois que na expliqué on dingue nazu appel wana. Nazu qui on de manière ordinaire. Yami balé et akoyo kanzam. Mami loko nyonso na sala kanavi, na sala ngonga morote. So na oki Nzambe te na sala elorote. Donc eza plus le donc secret na nga munen eza que j'écoute Dieu. Ne loko nyonso na osala. Yami sa tu eza vie de prière et ane loko na lingaraté le roi prière. Et ane loko na lingaraté le roi ngomba et puis enseignant aussi à l'île Banzambe. Donc biloko na nyonso so tient ensemble au mato qui est dans le ministère et qu'on réussir ministère des roi libanga libanga ma ezo tanga ezo kota na libanga na so otali litanga ma ezo kita na libanga on dirait ça faible au sale loté mais pesant 4 ans 5 ans au monde que même litanga ezali faible wana etimoli libanga na makasi et puis côté ministère est bon so ki nzamba bengi ozoyo kayo wana vie de prière wana liloba nzambo a formé au sala ka ba même force au monde na période mo boye ba résultat bandi donc secret na makasi yango wana. C'est un bon souvenir ni ezala musala parce que ezala wa musala ils ont mérité salaire. Dans la dit tout le monde azoté dans les médias, dans les réseaux sociaux plutôt azoloba abi ko sambela ezape musala ils ont mérité salaire dans la fin du mois. Siko ba souvenir ni nous on a malam o lobi que non en tout cas vraiment nzambe merci parce que non sala musala oyo ofandi bobite oyo ezapo na musala o nzamba pesinga. Donc ba bon souvenir. O ko loba nyoso te mais moi flash ka pas mususu ezaka ba tu faut ba yebate quoi. Waouh, ma vie, je suis ok simbange sika vraiment na zo recommandation excusez ngai ba bande ko ba excusez ngai tant nzamba benga ki ngato sala na alliance na ko ebisa na ko loba matériel te jamais na ko beta li solo matériel na ngai ata nazana cher ou bien nazana nini mais ce que je peux te dire na bandi ministère na ola la libana na mboka o mais lelo eloko nyonso muntu akozala nango yaye na lobe eloko nyonso sans que natanga comme nzamba pesinga. OK. Donc eloko nyonso muntu akozala nango yaye na nango. À suivre hein, parce que tout le monde a tout mususu akoleka nazana mutuka nazana akomla ça va bien na ye bon to éviter hein muto na ndenge na donc bon monique non pasteur Benson aza différent donc balbika différence ka rande ko sala balba na mukola suka to mona différence entre basala nzambe papa il faut qu'on côté na pour la différence entre ba même na bataba nzamba sa différence na ba sala le na ba sala la été. Voilà, merci beaucoup. C'est l'ambiance de cette émission en son du Sud en tout cas. Partagez le lien de mes émissions et aussi la biso qui toque, cliquez, likez vraiment. Surtout numéro et à pasteur et toujours na bas à poste téléviseur wana sur on a posé appel prière et ba question et tout numéro ils en a bo benga pour na solo lana Moussa Nzambe pasteur Benson pour tout. Voilà. Papa to moni ba image so circuler surtout dans la communauté congolaise awa tout le monde ndeko na biso frère ntete ambila o bat bayibi que dans amutu homme d'affaires bon balinga ba benga bon ba homme d'affaires on a toujours soigné pour les émissions mais bobi kinga lo ba vérité mais tout le monde yé ba ils ont circulé awa que ba yé na yé azaki na mo problème et puis au prier pour na yé azu guérison comment et les cas qui n'ont parce que ma vidéo déjà ils ont voilà bozo mona comment ils ont circulé papa comment
et les Kanaki, comment c'était arrivé que Babengayo et tout, parce que tu es bien en Afrique du Sud, il y a beaucoup de hommes dédiés. Mais pour Nika Pasteur Benson, pour Naka, parce que c'est un cas difficile. Vraiment, naïe pas quitté. Juste attaque comme on est naïe vraiment parce que nous avons mis une église nandaku. Alors ce qui s'est passé dans la communauté naïe pas quitté. Donc dès qu'on a choisi qui problème quand nous le rôle comme le rabat so et tout comme ça, nous avons s'engager pendant qui partout on a oye batté. Mardi nous avons une église nous avons embassé mardi ici, nous avons embassé na église. C'est alors que moko ya bana na église a betelinga li solo là. Non papa il faut supporter la communauté tellement de comment azui likama boye au sambe la pone. To sambali to simbali na to sambeli to supporter. Na zongi lobi na ngona tongo ndeko na bino sala ka ba émission pe je crois que na Afrique du Sud to bien mingi Dems vidéo. Azas ko na Kinshasa to sambela kana to priaka. Alors Dems vidéo ndem ta ndo betelanga li solo. Asinga no tala ndeko azabo et tout pasta j'insiste na ebi ndenge nzamba salela ngai est-ce que ko bonde la pona. Bon na ebité so bango ba luka ba pasteur mais c'est que je sais na lo ba o nga ndenge komela kingai. Alors c'est alors que que je t'envoie dans ce numéro n'est pas mon contacter. Donc la sœur Nathalie, petite sœur à Hollanda, na pesi na Dems na sœur Nathalie Mbote parce que on ba pesinga KO. Alors sœur Nathalie a bengingai vraiment elle insistait, elle m'a dérangé. Boutou Mobimba don on écoute Roswata reporter. Elle m'a dit pasteur na ba témoignage on a vu à papa Dems, il faut au bon de la ponaille. Alors comme nazala qui peut na tongo na moi ba programme na FC ba on a 13h na roya na tongo pe na la mugi déjà bazo déranger nga ye na frère na ebisa ki wana bazo benga tellement banda ko insister c'est alors que na eko kende et puis na koti bango na sali musala. Alors comment c'était passé ayaki ndenge nini parce que azaki mo problème na mutu azaki na problème na mutu parce que tu ebi que non alobara bien mais ceux qui se disent azaki na problème à liboma il faut to lobango ce qui est clair parce que monde entier bazo lobango bisope awatoye po musala nzambe yeyo ay mekampe ko éclaircir biso so qui peut aux 8 ans to mekampe ko so la pe na yemo ron zeta mbila apesa bisope témoignage yemo parce que yemo ko za victime. Alors papa état na ezaki ndenge nini era yaki bazana ko s'agiter azaki ko loba loba donc ezaki non ndenge nini parce que quand on a vraiment c'est pas tout le monde débat que ça lango. Bon vraiment oui salama kiming na passé na ebité na pesoka onga na kutana kinango. Et je ne sais pas aussi comment est-ce qu'il a se retrouvé qui na likama wana ngatangu ba bengi ngai ba ebisinga ke moyen vraiment to na ebongo ezate azo s'agiter trop agressif et tout ya on a ba tchaki ba chaîne. Alors je suis descendu dans la voiture, il y avait plus de 60 personnes hein. Donc j'avais trouvé vraiment que ba mituka presque partout ba ningane ba ningana ye famille et tout. Donc une famille donc j'étais même surpris quand ça bonaika na kutana batumi balemi satoun to sambeli pona muntu ake donc c'est eloko le bosso frappé nga wana j'ai trouvé que aza aimé na communauté na ka wana batubele basundola rayo mais plus de 60 personnes dans libanda na église j'étais étonné na koti na kati église full na parcelle na biso na koti na kati église batonsu baza na kati mais ye na moni ba chaîne na makolo na maboko ba bisika kazaki agressif mais protocole danga lobi tango koti na salle directement agressivité na esili. Sorry papa, nangina tuna est-ce que mona ki fulwana osaki na obanga te ke kamoro bo bayeli obo ke non mutu mo azala problème mutu o sambela pona est-ce que obanga kité osaki sur nanzambe na yo bien ndenge ni po batebele bo donc ezala wa défi moro bo balancer yo donc soki esimbite c'est que mambo baby ma vie, oui, pardon vraiment à ce cas-là. Et là, nous sommes de big saraté. On a vraiment, il faut maintenant se comprendre, il y a son big sang. Et puis, Tobanina y est son les lotés. Oui, ceux qui pilotent à Bangara, Soka Bandi, premier voyage, deuxième voyage. Pilote déjà, mais ça n'a déjà 10 ans, 20 ans qu'on pilote l'avion. Ata continue nous peut peser bang les sociétés. Donc, et sa première carte, na zoa baka ya forme ya ndenge. Et ya ndenge. Donc, quand j'avais vu la foule, pour n'anga kutu, tant na moni foule et pesinga sous compassion. Et puis, tant na moni neta na se rappeler ndenga na zalaki. Donc, ce qui m'a, ngaku tu zai kutunde pasia makas kendeko azal ndenga na zalaki. Alors, il faut que Jésus sale la ependenga sale la kinga. Donc, c'est
Après, bon, continuez parce qu'on a Katakio. On continue parce que ma question est à ébélé, mais toi aussi, ça n'y a sur les lots. Oui, oui, alors tant que tu vandi na sengi bandeko, ba vandi sae, ba vandi si na sengi to telema, to sambela. To bando sambela vraiment, ba bando sambela, ba zo accompagner na prière quand na ebisio. Oui, j'ai vu une ou deux personnes, ba ma mis sous penze zo tanga. Nde na bando sambela, tant to bando sambela, le Seigneur m'a dit na simbaye quelques places. Na simbie na mutu, na simbie na poitrine, na simbie na maboko, na makolo. Quand on fait la délivrance, les Saint-Esprit mutakambara biso les abisoté. Le sika zo bisone lo razo bisone ozo salang. Du coup, quand on a simbie et tout, le Seigneur m'a demandé zo mai sambela ponae. J'étais en quelques minutes likolo nae na sali yango na vandi nzamba ebisinga bengana lisusu esprit wana na bengani parce que nzamba pesenga na kombo esprit na bengani esprit et le a quoi était l'autre a s'agiter te ara revendre na kiti. Alors le Seigneur m'a dit que benga kombone cette fois bato bazalaki baebi na ebisi bato so botelema na benga kombone cette fois zo zonga na nzoto nae et puis na sengbo luka déjà ba nini bafongola pour attendre on a aussi ça na limité sur la muki mimona na ba chaîne et aux habienté la ngai penda sur la muki amona te kazana ba chaîne batumsu ba mona habienté. Alors ils m'ont dit te tobosa ni clé. Alors j'avais pas de choix na continuer nde na bengi kombone cette fois na moni alobi amen tant on a bengi kombone ya liboso ya mibale ya misa septième fois na alobi amen mbala mon Saint-Esprit singa biki azongi na nzoto na c'est fini ya mo so zotala na DVD na c'était so biki. Ndena sengi est-ce que ko yamba Yesu parce que seule façon qu'on garder délivrance wana finance on a tika ki bon ouais ozong na est-ce que ko yamba Yesu parce que Yesu mutu abikisi abi oui na ko yamba Yesu. Alors na bandio yambise Yesu tant si so yambisa Yesu je devais aussi être sûr que musala na sali vraiment salami ya mo na tunie ba question kombono nani apesinga ngo mobimba na tunie vandara wapi a lobby adresse nos ani numéro nos a combien lobby mobimba j'ai dit c'est fini zamba bikisi okende zamba bikisi okende voilà ndeko na biso abiki ba question ezana boyebi ke biso toloba vérité na émission na biso to ça la fanatisme était to tuna ba question obino bozara na sima caméra boye la biso poto tuna mosali na nzambe. Alors papa, est-ce que tu n'avais pas eu le temps de parler avec le victime concernant qu'est-ce qui s'est passé au juste zala kinini soit aux qui t'ont reçu na famille na ye et le ronier les cas qui to sambela kinokaka après sili bakena bango mami nazo etante na solo na famille ne bandeko bazalaka na bamonaki na tuni camarade na ye aebsingaka ki mutu elle a dérangé na tuni petite sœur nae elle a dit presque mêmement ndeko azola la nae aebsinga ba agitation et tout c'est fini yé mo reposo ki tan so la nae na tikali ko zwata osolo la na été après musala na so tali vidéo na zongi ba mon office na kesa musala na ngai na senga ki azonga pour na suivi vendredi na moni été bon peut-être aza un peu occupé et tout parce que ndenge a autre chose de délivrance il faut na solo la na dans so azola ndanga na passer même message pas na il faut solo la parce qu'il y a des choses on zamba il faut na solo na et puis na makambo il faut ebisanga donc jusque là na ebité ce qui est arrivé le kanga na ebika keza malade problème ndenge comme la rabatno se comme lié et j'ai prié. Okay. Donc c'est ça. Voilà, concernant la question en souka, papa, tout le monde a rappelé, bah c'est la bakao ezara mingi na l'église. Bah ça l'ensemble msusupe ezara coopération. Voilà photo la vérité parce que papa za musa l'ensemble, il faut éclaircir biso. Surtout bato baza kuda ba téléspectateurs de baza pour ça baïba parce que bah ça l'ensemble mingi tout le monde a ba coopérer na bango na bakande tia boy. Que non. Et ça, là, m'a peut-être un témoignage. Que non, il y a le rôle Beli Bouma, ou bien il y a le rôle Zakoka, ou bien il y a Kamoro, il y a ceux qui ont été au Sambélé, le rôle Biki. Après, dans ce cas, dans le Moutazung Sunetawana, n'a évité. Par là, je peux dire quoi? Parce que Bakawana et Zaibélé, il y a un Salanzam, pour éclaircir Bisso concernant le sujet à Boy. Ba coopérer na bango na mutu azara koka azara baba azara aveugle era yeba Sambélé amoni après lobi nango azongi aveugle lobi akosi naye. Bakabo ezara mingi. Et tant qu'un homme de Dieu, qu'est-ce que tu peux dire? Même là, on a vu que soit un bon moyen. Le temps des miracles n'est pas certain. Et c'est quand nous sommes vrai bazar, faux bazar. Nous avons nos journalistes, ils appellent nayo et à talent nayo. Et puis ça la qui toque parce que dans l'andarayo. Donc il y a musala nayo, mais faux bazar, yo penzo vanda yo mona tu penzo tala boba wa ça musala na biso sonia. Mais cela ne va pas te pousser tika musala non parce que faux bazar. Philosophie n'angeza la ramoko. Mondenge vers o ezali eza à moitié plein. Mutumsu soit tali yango alobi eza à moitié vide. Alobi a solo. Mais nga son tali yango na alobi eza à moitié plein.
donc tozo tala eloko moko mais na ba perspective différent ngai na se concentrer mingi ska ba faux exact parce que ba ezanzambe mutaodil na bango na se concentrer na ba o bazal ba vrai mami soki olibo tala bien ba vrai baza ebele elia lobibo na tikalika ngamo ne mna osalelo nzamba ya bisi eli ozokosa na 7000 onanu basamba basalele bikekote na 7000 ba banga ngapi ba osalela nga ya solo basala nzamba lokuta bazali ba photocopie parce que ba vrai bazali alors à cause ya passe et tout eza business biso eza business te biso eza abikisi biso asengi biso to témoigner ponaye alors pona ka oyo soto le bito lo bayango eza moko ya ba preuve nzamba zo pesa na mokilike soki pe basala ka ya faux mais à vrai zalit o eza mutoto lokoti na balabala ten communauté mobimba baebi c'est pas un petit monsieur na communauté baebi ba bien naie baebi grandeur naie famille na biloko azosa alors une telle personne peut-être que tu as de l'argent o ya simba koleka ngai ngana okuta na muto abona pese combien et puis na ebise ke kosana liboma réputation ne bebe ezobeba et tout consort webi ka communauté nso bato bazolo baebele qu'est-ce que lui va gagner sur asale loko donc nzamba pesi biso échantillon na preuve ya ye moko que ata bato bazosala ya mabeza mais ba oya solo bazali et communauté za na preuve bato bayebi azali na peut-être soit sali combien de semaines azalaki na problème oyo sangwe panzani bato balobeli basala ngo ba émission ngana yebi ete na mona ete mbala liboso na mona epe na komboneza ta ntokutani wana to sala donc na mukuselo kana ko ebisa bandeko ke bandeko na nzamba za a lokuta te a réel et Jésus continue à utiliser ba sali tout ça ba simple instrument mais c'est lui qui guérit. Ok, merci papa. Monde entier bazolando na caméra partout parce que ezaka sujet parce que bino bozalo wa ba papa na biso toyaka église toyebi ke non toyaka nzamba zali mais ba papa ou ba pasteur bangonde ba memaka biso non neti so ba bien papa ba memaka biso comment ko za contact na nzamba neti so na lobi mabe. Bon, parce que oui, bien ça m'a passé 5 ministères, bah représenté, toi le roi ambassadeur, biso toi ambassadeur mais Colombo qui zande, Colo royaume esaïe, biso tous représenté, bah simple serviteur, binon de ba boss na biso. Ok, mais concernant ma mot les kaka entre na kombo na bino ba pasteur papa na za pour se répondre ngai mutu moko Rebecca Wachini depuis Allemagne, alors bibi toujours kuta na mosala nzambe, tout na ye question oyo. Kombo ya basala nzambe e baby ebele. Concernant Bamarambo yon se zo leka ba vidéo ba escroquerie et puis n'habité so permettre nga n'entanga kombo mais n'entanga kombo tolanda pasteur Denis Lessi ngai na landa personnellement na émission moko alobi que non à la chaîne il y a télévision alobi on a film na chaîne na ye ba film moko ya sanité ko leka moi n'entanga kombo te parce que ça émission musana nzambe azo parvenir koleka tozo mona la façon dont azo réagir parce que ça l'un de pasteur bozaka ba collègue na musala n'est-ce pas voilà la façon dont azo réagir ezo sala pas si vraiment comme on a azo fingi sa basala nzambe makambo abo batu musuba komo baye ko kenda na bango na église pour atalika bo hey pasteur tel vidéo be bimi pasteur tala Mahamou Mabe, je ne sais pas papa étant que yo musala nzambe. Bato bazolanda yo o ba dégoûter basel nzambe. O ba dégoûter ata ko kende église. Oko ebisa bangoni concernant ba news basel nzambe. Vraiment David n'engalo basel nzambe te parce que baza ba pakola nzambe ko simba bango kanzo simba muntu tamso simbi nzambe. Na oki otangi kombo wana ya na biswa na akutu génération na été ya za ba génération ya évangéliste qui zamina na âge évangéliste a mokolo na musala ba génération donc na osimba papa te alors la ba papa na biso alors na respecta mais ata papa so asali mabe wana rolo bate mais na rolo bango na biso mibale na papa na rolo bango libanda wala na médiaté na médiaté donc c'est un homme de Dieu et puis musala nzambe no so na ba stratégie na. Je vous dis la vérité, moi je crois qu'il a compris le système, il y a YouTube, il y a Nini et tout, et il est en train d'utiliser, tu oses comprendre prophète Denis Leslie-Loté, mais tu oses la surprise. Mais ma batouti va se retrouver terriblement. Donc, dans la philosophie, dans le lobby, avec des Grecs, je me fais grec, Paul Moutalobian. Avec des païens, je me fais païen pour gagner la plus grand nombre. Bato ba olanda pasteur ba mulonda osa bango osa ba masekina ba théâtre mais façon ko memela bato na ndenge bato ba oyamba Yesu
Ça va surprendre beaucoup de gens. Donc, ezali stratégie, na mission d'évangélisation, tout le temps la théologie. Un pasteur peut se faire fou pour gagner ba fou à Bendabango. Donc, ce que la stratégie na nzamba yebi. Côté tali caractère, ou yebi communauté, nous a trop dire na bisoa. Mais concernant peka ba makambo, ba collègue, ba zo sala papa. Mami toko boyango te zo sala mapende ya solo te. Ya caractère, ou yebi mutu aza parfait. Quand on a ça que yo za journaliste, vous avez na ba défaut za na bana. Ba sala nzambe ndenge ba portrait biso, ndenge ba pesa biso ndire to ba angelo to tilikolo. Donc mo sala nzambe nyonso nzamba pona malgré ba faiblesse na berer na et puis nzamba zo construire azo sala donc a monique mabe il faut longola il faut bétailler il faut créer les problèmes so ka zo expliquer zo ka te faut exposer na miso abatu mais le lobby so tikali na komore na muno peut-être ya bongola e lobby aleli na nzambe ne lobby to tikali na nzamba bandio beta biso nzamba bandio beta biso alors conseil okanga na kopesa batu eza moko mami tokomi na temps suka tant to mona mamba ba corona na mamba ba pasteur ezobima boy eza pe signe attend de la fin ngana koyebisa batu ke tokangama na Yesu totika kokangama na batu muntu akenda ka église pona Yesu pona vie éternelle soki muntu asali ce n'est pas muntu aza important eza Christ ta la Bible zolo babo Paul azolo babo soyez mes imitateurs comme je suis l'imitateur de Christ bolanda ngande ngana landa Christ so ngana tiki olanda Christ yo osani longola ngai continue kolanda nani Christ. Alors yoko boya kolanda Christ te parce que muto bando landa Christ akei yelo kola se déplacer yo tikali na Christ landa Christ donc nde penza li lobananga nazo encourager bato ba se décourager ki bato lelo bazolo ba ketenga ifona vana na ndako ba passer mabele kebele na sambela na ndako question na ngeza claire parce que toza na kaya ndeko na biso so baba ki baya na été aza na ndako ba bondela pona obika alingaka bika mami nzamba utiliser ka puissance ya muntu pour libérer le monde. Dieu bénit quelqu'un, un homme par un homme. Donc, c'est ça le principe ensemble. Nous n'avons jamais tout semble la quête la qui t'a boité. Il faut qu'il t'accane à katia monde pour na kangola bat. Ya mabe baza, ya malam baza. So comme on y wana zala qui mabe ce que zo semble la tika e luka malam. So comme on y que oaza malam kanga manae yesu azali. Donc, conseil n'a pas payé ça. On a parlé dans une mois temps. Non, il n'y a pas de problème. On a libre expression. Donc, ma question est à ébélé. Mais nous sommes aussi le toto bonbon pour l'émission prochaine. Voilà, papa, nous avons pour tout déjà que chuté déjà pratiquement dans souka et entretien na biso mambo sur les ébélés. Ba dossier mon dans ton quotidien. Mais prochainement, na oyambe bino pasteur Benson, na retourne la question est ébélé mais donc les temps nous fait défaut parce que baby qui n'a respecté à ton na bino ébélé. Alors na musala au bandit 17 ans na ministère bana nini o ya molimo yo encadré o lelo bazape ba sa fierté na yo batali babi que non oyo aza fruit aza mwana ya molimo ya pasteur Benson Tatou man basé belé ndena ebisio nazana beau-père nangai donc papa à madame biologique à madame nangai c'est un serviteur déjà au Kamba église na Lubumbashi donc à bon motema il s'est donné au Seigneur dans mon ministère na colicier des zéros à Ebi ministère de l'oiseau Kamba église toi une église na Rosentenville j'ai un enfant là-bas pasteur Jones ambazo utilisé puissamment babiloko ka nazo bazo mon pas na ngezo sala me pas na na moi na mususu na Santon pasteur Thomas Mukala azo sala nzambe le Seigneur est en train de l'utiliser aux États-Unis pasteur prend na bimisi bane belé puis nazo o nazana banko tuna église au nzamba zo utiliser baza ebelé nzamba benga ngai na gagner bana na former bango na tinda bango ngana zo bana te na garder te presque chaque année na bimisa bana. Mais n'est-ce qu'on église n'a pas moi songi moi muke eza mingi ka ba congolais to mingi ka ba sud-africain parce que tout mon ami ba pasteur na biso za mingi ngalinga mingi na linga mingi ba sud-africain pour ba congolais ba memela ba problème l'église na éviter ce que eza ndenge mon pasteur mami ngata unaya nzamba tininga vraiment na communauté. Tant on a na bandi le Seigneur ndemta ayesenga na obimiso na communauté après mais na bandel tant on a comme nzamba ayesenga travail na communauté congolaise 80% ya ba membre église en chose ba ndeko na biso ba uti Congo mais je prêche bien en anglais nazana ba branche zo fongo malwa branche na biso ya Pretoria eza anglais na anglais donc interprète na minoko mboka kona autochtone branche ya Santon anglais na anglais na interprète ya minoko mboka et tout consort donc na moment on dirait nzamba komisiko kolinga kotindanga mingi et pas na bango alinga longolanga na communauté congolaise mais ezayi soki ya bisinga na kendelelo na chwate na otosai.
Ok, merci. Comme pratiquement on a souka émission na biso, quand naïf Bino vous informer, c'est notre souci majeur. Tolinga toujours qu'on respecte Bino, qu'on respecte ton na Bino na bandak parce que Herbofan na ba poste téléviseur na Bino, bozo landa biso, bozo pesa biso ton vraiment ya kolanda émission na biso, donc cela veut dire que bozo porter biso à cœur. Donc nous sommes pratiquement à la fin de notre émission. Papa, un mot de la fin pour aujourd'hui et surtout pour Naka Oyo, ça qui est vraiment une émission spéciale pour Nalélo parce que c'est que les gens disent, je ne le confirme pas, les ont dit à Batouke, Nekonabiso Oyake pas pasteur Benson, n'était un bila, et ça qui que selon Batou, je le dis, non confirmé. J'insiste que nazo confirmé teza oyo bat bazoloba que za kiso ki ba kisi asimbaki ba retour et pesier ne sali boye to po asimba bon les gens disent n'importe quoi na habité papa et ça peut na batope bon se retrouver na kabwe et ça peut na bato musupe za réalité ake asimba kisi po ba mona ye po apparaître po asimba mbongo siko bato bazana na kawana oko yebisa bango nini tant qu'un homme de Dieu parce que comme de ko chuter. Vraiment na kao na solo n'entende na ebisio il faut na kutana na na solo la na pour na sala suivi na bien je dois aussi savoir son histoire ye mo wa ebi mais ngana zo bara ke azwa ki kaya maladie et tout donc le Seigneur l'a guéri. Alors pour na bande ko na dadi mami pardon ils a vraiment la mode mikolo ya je crois que ba msusukutu ba kotisina homosexualité ka pona bazwa mbongo pasteur PD voilà to le belon prochainement. Donc bazana domaine nyonso na mokili. Alors ce que conseil quand on repesa batu za moko yeso apambola ti lelo yeso apambola batu ti lelo et puis apamboli olali na pongi na kimia sans ba effet secondaire. Donc eyo yate olali même ngala la roi bébé na la moki donc na nyonga ofuta sans bikila. Donc sans bikila sans quoi dans sambelité na banyo prier pour na batu bazo résultat. Donc ce que ngala conseiller na communauté za moko to kanga mana yesu tout le kamisala tout sala tout à la patient banda ko save mbongo na yo luka o investir et longo na yesu okozwa même plus que batouana ya kozwa régner 5 ans 3 ans mais tant e betier retour nda e ko regretter donc conseil na nga yango wana et puis so ko permettre na opesa numéro bon on a sambela tapo na batu pendant 1 minute. OK, c'est bon ça na cadre ya mot de la fin déjà on a zopesa yo pour na ko clôturer émission numéro de téléphone, mot de la fin et puis au sambil pe pour te clôturer. Na remercier maman Bibi Shindenga kanisa gibiso et puis on dit na lelo na bimarate na biso ya nandako eko zwangati nandako et puis na remercier bandeko nyonso bazwi mwa tana bango eza na ba mega na bango et tout balanda biso ndeko na ngai to na temps de la fin ba temps penze skali a compter pa nzambe ya ne loko eleki yesu te na bige ndenge to landi émission o ozana ba problème o senga est-ce que pasteur penza ko sambela pona ngate na ko commencer ko zate mes prières ko commencer ko zali ya ngwana na lingi to sala des choses na mukuse ya liboso soki na no yamba yesu te na posa o lobaka ba phrase na ngai et puis simanango soko za malade na osambela pona yo répéter na simananga kolo yesu na yoki liloba na yo na sima émission oyo na fongoli motema na ngai na yambio lokola mokonzi pe mobikisi na ngai prière wana muki osali okomi mwana nzambe bandeko na ngai nzambo abikisi ndeko na biso azaye malade ndengo zotala na babilili wana akobikisi esika ezali malade impossible ezate nzambe volonté neza bikisa biso na malade nyonso alors nyonso et puis muto amemaka malade eza satan bible zoloba boye nzambe awendraki jésus na saint-esprit pe na puissance azokende ko guérir bato nyonso bazalaki sous l'oppression ya satan maladie eza oppression simbe siko oza malade zwa prière na ngai na obondela pendant quelques secondes mais ba effet na ngwe kozwa pour aux la guéri. Seigneur na kombo na Yesu ndeko na ngano sazotala ngaza na foi natandi loboko liboso nae. Esika simbe ska malade ezali na ordonné na esprit ya malade bima na nzoto nae pe abika lelo na kombo na Yesu. Amen. Soki obiki nzoto na remarquer ko za guéri benga mama bibishi. Pesa e témoignage numéro na nga poko benga nga pona o pesa témoignage na yo eza na 0027 code d'Afrique du Sud 83 33 60 051 na bandeli 0027 83 33 60 051 Yami Balé rapidement 0027 73 59 72 689. Merci.
Merci beaucoup. Merci. Toutefois, numéro Ezawana. Au Bozomo, on a déjà un Pasteur Benson. Ezanaba et à Poste Télévision, on a Bilso. Nous sommes pratiquement à la fin de notre émission. Un grand merci déjà à notre papa, le Pasteur Benson. Okay. Merci. Merci. En tout cas, mon papa, ma dossier au les ébélés. Mais ne papa permettre un bidon en pleine émission. Papa me permettre un anytime on a un sujet, je peux. Welcome. Merci beaucoup. Voilà, un grand merci déjà. Maman, comment maman n'a pas pour ça ta maman beauté. Maman l'a dit, je t'aime beaucoup, ma femme, et puis banana nana chrysolite, nana mira, nana junior, et puis nazana abishai. Na PCP ba dynamiser nyonso da église na ba membre église na ba dynamiser nyonso na mokili mobimba na PCP binombote et puis corps du Christ mobimba. Merci. Voilà, un grand merci à tout le monde, vraiment pour ça qui temps et à Kolanda émission Nabiso au son du Sud. Merci beaucoup pour votre confiance, je vous aime, je vous adore. Un grand merci déjà à celui qui était à la prise de vie, qui a fait un travail de titan. L'empreinte digitale. Merci beaucoup. Il y a un numéro affiché au bas de votre poste téléviseur pour avoir plus de précision. Numéro à Pasteur Ezawana Bobenga. Donc, espace commentaire, Ezawana Bosheba commentaire Nabino. Et on sait bien, donc prochainement, peut-être qu'il y a une église, comment est-ce que l'église dynamique de la foi, comment est-ce que Sambela, en tout cas, nous serons là ensemble avec vous, mes amours. Voilà, quant à moi, je vous retrouve. BBM, Bibiche Mbombo officiel.